Baninga nabiso. Ba kamata kabato mwindu ebele ba ke kute kabango lukula soko marchandise. Ezala ki shwa. Ba kangi batu ebele. Mingi abalongo na Congo, mingi na Zaire, mingi na Angola. Ba kanga makabatu ebele. Ba teki teki bango. Ba ke na bazando. Bati batu kuna. Amosusu bati bango na cash. Nenge zala kuyela kalelo. Ba marchandise mususu zala kuyaka na ba conteneur. Bakamati batu bati bango kuna. Tango bakamati cash o bati yake batu mwindu. Baka yangu na grand marché. Allez, bakufungula kamoko moko, bakufunguli wabimi, bakangi, batamulisi yo. Yo kupesa boni, musu alubi, na kupesa $5, musu alubi na kupesa 15, musu alubi ngana pesi 18, ba musu ngana pesi 20. Nani achi plus, batali mutazalite. Ale ajuje bakamati mutwana maboko kanga manasima ale bakai wana bazar kuseka ye ale babi misi mutu mususu ainsi de suite mutu makamo yango ezali ndenge mususu makamo yango bazali ndenge mususu. Ba tu ba teka mi lukula tu kuteka kangulu. Ube tu kuteka kabantaba. Muntu. Metra tangi libre moko. Na mwana kiyango. Ba tu ba teka maka bandawa na Congo. Na Zaire. Na Angola. Tangu apesi visu chifra. Ba komisari di peuple. Nyosu tu bazaragi nanda kwa Nzambe. Nzambe. Anzami. Ah, Seigneur. Kasi wa tozali libre. Medika moko ezangi. Mpatience tu la vente des esclaves et si la kina mubunini. Nani aibi? Nani ayibaki mbulo yo silaki la vente des esclaves. Hein? Comment? Non. Combien? Nani ayibaki mbulo yo silaki la vente des esclaves. Hein? Comment?
No. Combien? Ba mama ba tata. 1887. Et papa, c'est moi qui m'a rebouté ma gamme la nino. Parce que ça l'a ramené à l'été. Même pas la nini, allez. La vente des esclaves terminée. La grande conférence de Berlin, allez. Babo, ici. Eh, que ce soit dit, sous souté. Hmm. Tu vas y sauver.